Sikoyo mobali aza na poto awa, donc otiki na yo ye, okeka kolinga mobali ya théâtre, ozwa ye oyo ane a na poto. Après soki aboyi yo, ekoma problème na biso bacongolais. Osali perte te. Yo osali perte mpo okendeki kolinga ye mpe kuna baya na mwasi na ye. Mobali na poto. Mobali na poto, oyoka exemple, mobali na poto. Ozo comprendre, toya tovanda, emarcha te, emarcha te. Wana ya makambo na ngai na ye. Ntango yo obengisaki ye awa, oyebaki te ke kuna bolingo nini oyo azalaki nango na mwasi na ye. Est ce que yo okopartage yango? Okopartage yango te. Mobali na poto, fo bovanda mpena, boumela, boyeba mpe vie na ye. Sika le 18 mai, suka ya makambo. Boya ebele le 18 mai na 20h à 5h du matin na salle de Venise, ekopela moto avec cours de gras. Ma maman Paris, Maya Sika, on est ensemble. Petit officiel de l'association Maya Sika, le 18 mai 2018, de 20h à 5h du matin, la salle de Venise, 30 route de Groslay, 95 200 Sarcelles. Ouh, les billets c'est 25, buffet à volonté. Ok, vive, vive, alléluia. Le 18 mai, toza lisusu kaka awa. Botala cameraman ndenge akangaka. Hey, subameli hey. Boyeba mai ya sika oyo ya kitoko, sumba babwela. Le 18 mai, toa lisusu awa. Le 18 mai, toa lisusu awa. Boya kotala bacameraman ndenge bazokanga, baokanga kitoko ma. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, moka koswa, kende kende kende, donc yo oleki fin. No image banza sango ya Congo, Edino image, Edino image, Edino image, Edino image, Edino image, Edino. Dino photo image à Paris. Balobi Edino image asali image, panzani Kongo mobimba. Hey! Chokomone chimachuta chikofochea chopayo. Na remercier d'abord PDG Edino Image, ye moto azali site oyo apanza sango ya Congo, ndenge aoffert ngai, abinanga ke première émission ya Loba Toyoka napesi yango yo. Soki oyebi kolingi oleka émission ya Loba Toyoka, ocontacte image, ocontacte Edino Image, ofandi, olobi. Soki bakosala ya en direct, bosali en direct. Et puis basujets ebele, ozo comprendre, basujets ebele. Sujet mosusu ezali mwana poto azali licencié en droit, mais ntango aye awa asala femme de chambre, femme de chambre. Ata bino moko, licencié na kini, abimi na licencié en droit, mais ntango aye ana poto, babi diplôme na ye bayebi yango te, eza diplôme ya toilette, eza diplôme ya toilette. Donc il faut asala formation ya ménage ana wapi azala femme de chambre. Femme de chambre wana, ayeba nde bakotanda mbetu, ayeba nde konettoyer chambre. Aza na choix te, andimi. Donc eza sujet oyo tokotravaille yango ke bino bamama eloni bozwa mpo otelema makambo wana, bokomarche permis de conduire na biso bacongolais. Nayebi okuma mutuka banda kini naye awa, nalasi bango permis, bazoboya yango. Mais eza lokola pilote so akokuma avion, soki aye awa akokuma so avion te. So bino bakumba, bapesa avion, akokumba avion. Bino bo baleke, donc avion na okuma wana eza avion te, eza faux avion. Makambo tolobela mpe yango wana po tozolala. Donc congolais fo totelema, so totelemi te, donc maato. Donc oyo ngai aloba na bino ka yango wana, oyo etikali mosala tobombi yango. Merci Edino Image, merci na bandeko nyonso tout, merci na bato nyonso tout baza na kini oyo balingaka nga, merci na oyo nyonso bazali na poto oyo bozala contact na nga. Sur ya bino général de Gaulle oyo azali na kati ya noyau dur ya combat. Naboma motu te, nayiba eloko ya motu te, nalinga mwasi ya motu te. Je suis awa. Sans problème. Oyo akoloba nangaki nalingaka mwasi na ye abima na TV alobi. Naza awa, je me respecte. Je me respecte. Nafingaka basi te, na protegeaka basi. Donc bana basi nalingi bino mingi. Mais bodose nde. Ba sujets ebele. Mwana poto, mwana mwasi oboyi mobali oyo asalaki tout mpo ozwa mokanda, atie yo zemi, adeklare yo, apesi moto adeklare yo mwana, okomi français, ozwi 10 ans, mais okamati oboyi, oke Kinshasa kolinga moto asalaka théâtre, osali nde libala, oye obanda obengisa moto ya théâtre, moto ya théâtre ye awa ayibi yo mpe billet, atiki yo na mwana, asimi nzela, akimi, akende Belgique, atiki yo siko awa. So toloba nini? Yango bandeko basi ya poto, boluka bochanger personnalité na bino, boyeba kogarde yango. Moto ya théâtre mpe aza moto, mais tala sikoyo théâtre esili ngala, so bazali na bango kuna mo théâtre ngo azala, mais bino kolinga moto asalaka théâtre akomi mobali na yo, mpo kaka aza aventurier, aosala ba théâtre, okomisi mobali na ye, aosakana na yo. Bandeko mibali mpo balingaka basi ya théâtre, conseil na kopesa bino, boboya te. Okompagne, okompagne, mais mama yako oloba, okoloba. Bato bazokritike yo te, oyo ozokritike te mobali ya théâtre, mobali ya théâtre mpe aza mobali te. Bato misusu baza na théâtre wana batanga baklasse, bajournaliste mpe bazali, mais mboka na biso esengeli kaka bakóma na vie wana, parce que mboka eza mobulu, moya kolela mbongo eza te. So mboka na biso ezalaki bien, batheatre wana kaka yo omonaka wana, bamisusu basala bacours, baza na badiplome, baza nango wana evanda na bandako, mais mosala eza te. Alors soki mwasi alingi mobali ya théâtre, eza nango makambo epesi ndenge wana. Lobaka oyo nde baa na poto bakosanaka. Yo ozolinga oyo aza na Kinshasa, est-ce na Kinshasa azangi mwasi? Aza na mwasi na ye. Ntango yo moko olingi ye, obimisi bambongo na yo. Osololi bien. Omoni mabele, c'est le Dieu o comédien. Ngai naza comédien, to towela théâtre d'une image, tosola bina vrai. Loba toyoka, loba toyoka. Ngai moto abimisanga, yoka nanu, yoka nanu, mais tozoloba comédie. Mama, osololi bien. Nzela mpe ye mpe aloba te. Mama ezibisa, loba toyoka. Panza sango Kongo. Mibali ya théâtre mpe mosusu baza wana mpe batanga, bazali oyo mpe baza na badiplome na bango mpe bavanda nango, ezali bavanda na bango, mais misala na mboka na biso eza te. Yango nomoni ke bato wana bazosalaka batheatre mpo na kozwa mbongo. Mais soki basi ya biso ya poto so balingaka bango, misusu basalaka na bango erreur, parce que baza na basi na bango mpe kuna. Bon, mama président, yo sikoyo olobi nini mpona sens wana ye? Loba toyoka. Alobi baye kitoko. Epa na yo, donc mwasi ya poto akokende kolinga mpe mobali oyo asalaka théâtre, abali ye mpe kuna, ye na ye ana poto, c'est normal te? Tozoloba mpona yo etaki oza mwana poto ya mwasi. Mobali ya poto, so nakutana na mobali mwa théâtre eke, bon, so nazali na mobali te, kua naoloba mpona neti, bon, mpona naza occupé, merci. So nazali na mobali te, so nakutana na mobali mo eke sentiment na ngai ekutani, pourquoi pas? Aza mobali neti mobali. Mobali aza na poto awa, donc otiki na yo ye, okeka kolinga mobali ya théâtre, ozwa ye oya ne a na poto. Après soki aboyi yo, ekoma problème na biso bacongolais. Osali perte te. Yo osali perte mpo okendeki kolinga ye mpe kuna baya na mwasi na ye. Ntango yo obengisaki ye awa, oyebaki te ke kuna bolingo nini oyo azalaki nango na mwasi na ye. Est ce que yo okopartage yango? Okopartage yango te. Na poto fo bovanda mpena, boumela, boyeba mpe vie na ye etu, après okomeme na poto. Mais so boumeli te, kaka mbala moko ozwi mobali, fasala kaka. Bandeko na biso basi nde bozokende kuna bozobala bango, yango so baye awa bakimi bino, bango bozwa basi ya baoyo oyo mpe awa. Ntango babengisaka bango, babengaka mpo alingi na ye, mais en même te ekosimba te. Loba, loba. Omoni neti nga boye, wapi mobali na poto? Mobali na poto, oyoka exemple, mobali na poto. Ozo comprendre, toya tovanda, emarcha te, emarcha te, wana ya makambo na ngai na ye, ocomprendre? Bonso otisongami na bandai mabe, oyeba ndenge. Yo sikoyo omemaki, est ce que omona mwa blessure eza te na kati ndenge omemaka? Tozalaka ne ndako moko, tobalana mpena ndako moko na ye. Atiki yo? Te, atika nga te, eza nga moko nde nakekoma oke bakini na ngai, nakenda koumela kuna etu. Yango moni ke ye pakoma na chemin nga mpe nakoma na chemin nanga, mais atake azonga kaka. Voilà. Amoni makambo yango. Wana ye alobi yango ya solo. Mama présidente alobi bien, loba toyoka. Boyoki Mimi yemo Mimi Tshikeva ye bongo alobi, loba toyoka. Alobi oyo aye loba toyoka. Boyoki loba toyoka émission ya loba toyoka. Donc sujet ezali, ba sujet ebele. Et sujet ezali kaka babaki ya loba toyoka likambo ya ndeko mwasi atiki mobali awa ake na Kin, ake bala mobali ya théâtre, amemi mobali ya théâtre ye awa, mobali ya théâtre asimbi nzela akimi. Yango basi bazoba babi mwasi babi ke ye ata mwasi ya buzoba yoka ngai loba loba image yango oyo tosola edino image. Dans Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Jean c'est global et PM Express ya yemeye Patrick Maluavengi. Idéologie eza moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola soki naza na contrat na baagence ya minene te ekokende. Patrick Maluavengi vraiment ndeko na biso congolais faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo koluka no mindondo te mama na ngai Global PM Express. Yango biso toza ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Maluavengi. Ba heures d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc. Pa Patrick Maluavengi arara biloko mutu o day o fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Maluavengi. Fret aérien, maritime, téléphone, Edino Image, okozwa. Ye eza kaka opesi orécupérer na Kinshasa, Patrick Maluavengi. Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malwa Vengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo, Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda ba colis, toza na ba fret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe ba petit colis, ba colis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, okomona biso ofuti awa na poto, tosali maka nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo. Vitesse de diffuser. Global Express, bakotelemaza.